Batata, bamama, bandeko, mbote susu, na koumela te na kembala moko na sujet. Papa, mama, bandeko basi, bandeko mibali, bokende kosala réunion de famille. Bosala réunion de famille pour na se mobiliser. Koyebisa na biso nyonso tozala langage moko. Libanda ya clôture ezali balabala ya Mbula Matadi. Ezali lopango ya famille na binote. Libanda ya clôture esika clôture esukeli ya lopango na bino ezali balabala ya Mbula Matadi. Ezali lopango ya famille na binote. Tango nazo yebisa bino wana po tango ebelemi. Ngonga ebelemi. Tokomi sikoyo na tango ya musala. Mbongwana oyo tolelaki, mbongwana oyo tolukaki, yango oyo tata mokambi ya ekola siliko pesa biso. Boyokaki ke bapesaki mpifo na lieutenant général Jean-Pierre Kassonkabwik mokambi ya service national pona kolongola bosoto na Kisasa, pona kolongola embouteillage na balabala ya Kishasa, pe pona kozongisa bopeto na balabala ya Kisasa. Ezali blague te papa mama bandeko. Ezali blague te, ezali lisekite. Bosa la réunion de famille pona komi benda matoi biso nyonso toza la langage moko na koyebisa na ete libanda ya clôture esika clôture ya lopango na bino esukeli libanda ezali balabala Mbula Matadi ezali lopango ya famille na bino te. Bolanda nana. Ces bâtisseurs peuvent exulter de joie. Avec eux, le commandant du service national. Beza Sodo, brevet en main, en symbiose avec la fanfare du SN, il quitte le centre d'encadrement et de formation Félix-Antoine Tshisekedi de Mamboa à Kanyamaka CC. Un départ à l'issue d'une formation de 2 ans. Cette équipe de 4000 hommes et femmes connaît déjà sa première destination et sa première mission. Nous avons reçu des missions très précises. Nous allons nous occuper de l'assainissement de la ville de Kinshasa en même temps, de mettre fin à l'incivisme environnemental qui bat son plein dans la ville de Kinshasa où on voit les gens jeter les immondices sur la voie publique, sur les emprises publiques, où les gens construisent sans prévoir des fosses septiques et ils laissent les déchets de leurs fosses septiques dans le caniveau, où les gens s'adonnent à tout ce que vous connaissez comme acte d'incivisme dans la ville de Kinshasa. Et nous, en tant que bâtisseurs de la nation, inclus dans la task force, nous avons reçu cette mission de la haute hiérarchie d'y mettre fin. Je ne dirais pas que c'est la fin de la récréation, je ne sais pas s'il y avait récréation, mais nous avons une mission à accomplir, nous avons des objectifs à atteindre et nous avons un résultat qui est attendu de la part de la haute hiérarchie. C'est avec ces bâtisseurs, c'est avec les éléments du service national qui sont intégrés dans la task force, c'est avec nous que vous allez voir les résultats qui sont attendus dans la ville-province de Kinshasa. Devenus agents du service national, ils vont dès ce jour bénéficier des avantages qui vont avec. Déjà dès aujourd'hui, ils commencent à obtenir leur salaire. Aujourd'hui, ils ont déjà leur salaire. Mais nous avons aussi des promesses. Il y a des missions qui nous sont confiées, il y a des résultats qui sont attendus, mais il y a aussi des primes et des avantages qui sont prévus à cet effet. C'est comme ça que ces jeunes, s'ils travaillent bien, ils rendent la ville propre, ils font bien. Il y a aussi une prime qui est prévue à cet effet. Ici, c'est une occasion pour nous de rappeler, nous l'avons toujours dit, le service national n'était pas une prison. Que Kanyamakasse, ce n'était pas une prison. Que Kanyamakasse, on n'amenait pas les jeunes gens ici pour les brimer, pour
pour les torturer, pour les tuer. Nous emmenons les enfants ici, nous l'avons toujours dit, sur instruction de la haute hiérarchie, pour qu'ils bénéficient de la formation, afin que cette formation, lorsqu'elle sera parachevée, qu'ils soient réintégrés dans la société. Et ils ont beaucoup de chance parce qu'ils sont réintégrés dans le service national. À peine nous terminions l'interview avec le commandant du service national et commandant de la task force mise en place par le président de la République en vue de l'assainissement de la ville de Kinshasa, que la paix commençait à Mamboa, à la grande satisfaction des lauréats du jour. Comme vous le voyez ici, je viens de recevoir mon argent comme mon salaire mensuel. Puis j'ai eu 500 000 francs de mon suaire. Je vais remercier le président de la République, aussi Général Kassongo, pour les efforts fournis. Il s'est donné corps et âme pour nous soutenir. Merci beaucoup. Comme le chef de l'État attend de lui des résultats, s'agissant de l'assainissement de Kinshasa, le lieutenant général Jean-Pierre Kasson-Okabouik, confiant en ses hommes, dit attendre la même chose d'eux, le tout avec rigueur et discipline. Bolanda lisusu esilite bolanda lisusu sikasiko tozolongwa tozokende na Kinshasa mokonzi ya mboka apesi biso mission monene ifo boye bango kati na bino tozana bakinwa boye te amususu bauti Lubumbashi, Mbandaka, Kasai, bisika na bisika ebiso yozo tozaba na Congo tozokende na Kinshasa capitale ya mboka na biso kuna bapesi biso musala munene na ibite soki eza na bao bayokaki ke mokonzi ya mboka a créé task force mokonzi ya mboka a créé task force ekozala chargé ya assainissement ya ville ya Kinshasa. Ville ya Kinshasa ebebi mingi salite bisika nyonso bato ebele baza lisusu na civisme te bato ebele baza lisusu na discipline te bazobwaka salite na bakaniveau batie bafaux septique na bango ekomi na bakaniveau bazobwaka basalite na babalabala ville ebebi makasi siko mokonzi ya mboka ayebisi biso boye musala wana ya kobongisa ville ya Kinshasa na pesi bino bato ya service national bosala yango na babatisseur ya bino parce que nayebi bino malamu ke bozali badiscipliné boyebi ke na Kinshasa tozana ba unité ebele mokonzi ya mboka azali commandant suprême ya forces armées de la République démocratique du Congo FARDC azali en même temps commandant suprême ya police nationale congolaise mais aussi azali pe commandant suprême ya service national mais atali na ba service nyonso wana lobinga na police service national esengo te ndenge na yawa na ye na salaire na bino mokonzi ya mboka apesi nga salaire na bino 500 000 francs pe mbongo wana bokobanda kozwa yango chaque mois tobandaki koyebisa bino mikolo nyonso batisseur ke bozala discipliné na discipline nde bokozwa mbuma kitoko mokonzi ya mboka akokisi yango lelo bozozwa salaire ya liboso mais chaque mois bokobanda kozwa salaire yango parce que banda lelo bokomi engagé na service national bokomi ba agent ya service national nalala na carton nandima te fi nanga kokoma boye Général Kassongo umela mwana mboka solo leona komi agent mama nanga Sylvie zala maboka nzambe omona nanga Kisasa
bataillon. 12e bataillon. 4e compagnie. 4e compagnie. Bomo général. Chef peloton. Kitoko. Task Force. Merci beaucoup na ndenge pena faire ça aussi to remercier Nzambe na likolo na président mboka Félix Antoine Tshisekedi a continuer na musala azo sala pour la biso nazo bakela général Mayele ebele na milimo ya bi batu boye mais tozo sala ka musala à travers to mboka na biso to kende liboso service national toujours nyonso kozala suki Momisiko Task Force. Ozonga Kinshasa. Vous comprenez? Boulot, commandant service national général Létsa Kabuli Kassomo. Mokonzi mwana SM enrichissement qui ni bopeto propreté pour na batifala pour to sala musala ya pesa na bolamu na discipline. Na la première compagnie SM enrichissement de propreté. SM régiment. SM régiment propreté. Amoni je tsala bato propreté babongama déjà. Aza SM ya bataillon. Ya régiment mobimba. Ah oyebi ke tozo ngende Kinshasa to komi task force. To bongisa Kinshasa sikolo binini. Très bien. Sikoyo tozongeli pour nous décortiquer ensemble. Bande konangai. Plus de 5000 bâtisseurs et à service national et qu'on allait déployer na Kinshasa. D'ici 3 jours, bazali kokoma na Kinshasa. Kokoma na bango déploiement pour na musala. Na yango, comme je disais tout à l'heure, na introduction na ngai, papa, maman, bande konanga ya basi pe ya mibali toto sa balabala mbula matadi. Pambate, etalite ke papa zana 80 ans, etalite ke mama zana 90 ans, bakocha yo na esika na yo. Bakocha yo na esika na yo, eloba na lingala to mitosa batosa yo. Mitosa batosa yo. Yo ndeko chauffeur na balabala. Ozali o kokumba mutuka o balobi soki ya mokonzi kingandi o balobi ya bango bayebi mokonzi kingandi te onazwa sans cynique telemisa mutuka na yo esika batalisi yo ya kotelemisa pona komema batu pe pona kokitisa batu makambo ya kotelema na balabala pona komema batu kozangisa baninga koleka oye kote ya yo tango ekoya mais avant et humilier yo parce que ça sera très humiliant bako ridiculiser yo pe okoyo kasoni na miso abatu de telle sorte que mbalasima ozongela lisusu te. Task force o boyoki babengi task force bomeka kotuna na boko na baninga otoyeba ke elakisi nini na yango tozali ko sensibiliser population kinoise mutu na mutu mitosa et sika liberté na yo esuki yambula matari e bandi mibeko e fixa mutu nyonso ayeba esika limite na ye esukeli yambula matari nde e bandi me yambaloyo soko silisi ayo mbula matari akotikelo ata 1 cm te bandi konanga to mekana ko raisonner na Kisasa ekomi na phénomène mususu o ezali kotalisa biso ke po oteka po basomba biloko zali koteka il faut chango na balabala mbula matari okokuta bato basote kutu na caniveau toko comprendre kuta atake na ngambo ya caniveau quand bien même ça ne respecte pas mais okomona bato bakotia biloko na balabala mbula matari esika mbula matari amoni pasi pona kotonga nzela batie ba beton bokoto ipai yango lelo ekomi banganda ya kotia ba mesa ya koteka masanga ya kobeta bandule ekomi ba parking ya kotia mitukano ndeko na ngai longola mutuka na balabala mbula matadi kende cha parking na kati ya lopango na bino soki lopango na bino botongana ko boboya kotika parking akocha mutuka kende bisika balalisaka mituka bisika mutuka no ekota na kati ya lopango parce que libanda ya clôture ezali balambala mbula matadi ezali lopango atata na ote ezali pe lopango ya famille na bino te c'est-à-dire tosa batosa yo ekozalo pe simbwa mbwa boyi boko mona bakonzi ebele ndenge bako ridiculiser bango ndenge bako humilier bango par manque ya kotosa koyeba mibeko mbula matadi par manque ya koyeba code de la route par manque ya kotosa espace o babengi emprise publique de l'état autre bengi emprise publique de l'état ezali espace o ezali libanda ya clôture na yo ezali liboso ya lopango na yo te ezali balabala ya mbula matadi
libanda ya clôture na yo to bengi yango emprise publique de l'état elakisi nini ezali liboso ya lopango na yo te ezali balabala mbula matadi ezali mabele ya mbula matadi tina nini mbula matadi atiele yo clôture mpona kolakisa oke lopango na yo esukeli awa oyo ezali libanda ya clôture etali yo te etali mbula matadi na yango mbula matadi azwi responsabilité na maboko responsabilité wana bapesi yango lieutenant général Jean-Pierre Kasonga Bwik mokambi ya task force ya Kisasa mpona kozongisa ordre na balabala kolongola bosoto na balabala siko batu wana tango bazali koya bayebi mawate yango yambo bakoma batindeli bino message mitosa batosa yo libanda ya clôture ndenge na oti koloba awa ezali liboso ya lopango na bino te eza pe mabele na bino te ezali mabele pe balabala ya mbula matadi aye kozwa mabele maye aye kozwa balabala na ye alors na yango tomitosa et pas ba mama oyo bazali koteka pe ba papa oyo bazali koteka buka fenêtre na mur ya clôture na bino alors batu babanda koya kotelema na mur wana basombi biloko ozali koteka na kati ya lopango na bino soki malewa zongisa yango na kati ya lopango tia bakiti na kati ya lopango koma na portail na bino maleo ezali awa batu baya kosomba yango na kati ya lopango na bino pamba te okozwa problème na mbula matadi etiki balabala te etiki aveni te ekokende ti ba aveni ya bakartier bakuti yo otie biloko na yo na balabala mbula matadi bakosunga yo ezali na oyo tobengi mbongwana oyo toluka mbongwana oyo tolela tolingi mbongwana eye tango ebelemi po ete tolongola bosoto tolongola mbindo bisika tovandi tolongola mbindo liboso ya parcelle na biso tolongola mbindo na bakanivo na biso alors mbula matadi ye moko azwi mokano mona mitosa batosa yo na bandeko ba chauffeur ozala mokumbi tukutuku ozala mokumbi taxi oyo tobengi kechi ozala mokumbi 207 ozala mokumbi remorque remorque oyo ekendaka kokitisaka masanga remorque oyo ekendaka kosala livraison boye na boyo tozala mikanda nyonso tosomi mikanda nyonso biso toyebi yango te tokotosa mibeko oyo epesi remorque era kotambola tokotosa mibeko oyo epesi remorque bajour ya kotambola en dehors na yango biso toyebi eloko te 207 na bengi bino combien de fois 207 tosa mitosa batosa yo tosa mibeko mbula matadi atosa yo bino moko bouti kolanda bilili o na oti kolakisa bino awo bazanga mawa ndenge bazoya wana bazanga mawa soko mitosi te bakoyokisa yo soni na miso ya bana na yo bakoyokisa yo soni na miso ya bavoisin na yo bakoyokisa yo soni na miso ya bandeko na yo bakoyokisa yo soni na miso ya baboti na yo ezali bongo po ezali mobeko bandeko na ngai ezali kokamusa ngai mingi biso bakongole tozalaka soki olongwe mboka kongole okeya ata na braza awa ozali kotosa pelouse ozali kotosa balabala ozali kotosa mutu nyonso ozali komiemia ye pamba te ozali kobanga barefule yo ozali kobanga bazongiso na mboka na yo soko olongwe Kinshasa okei Paris okokoma citoyen civilisé baye bakenda kokangisa bafoto na Champs-Élysées batelemaka bisika binso te bayebi bisika bato nyonso batelemaka bayebi bisika batelemaka te mais soki olongwe mboka mopaya ozongi awa na Congo Kinshasa to pe na province wana ozongi na poubelle okoki kosala nyonso kolinga kosala okotelemisa mutuka na oyo esika nyonso kolinga otelemisa okoki kotambola lolenge nyonso okotambola okotya biloko akoteka esika nyonso komona ke otya te yambalo ekozala bongo te potango Jean-Pierre Kasonga Bwik azali komema bâtisseur na Kinshasa ezali te po baya koseka na honneur na ye ezali te po na kofingisa tata mokambi ya ekolo Félix Tshisekedi te ezali po tozongisa ordre na nzela tozongisa ordre bisika bato bazali ekozala ya koboma mutu te ekozala boye te mais oyo mobeko molobi yango nde ekosalema
soki balobi bakanga yo bakokanga yo soki mobeko lobi bakanga yo bakokanga yo soki mobeko lobi bafutso mbano ya makasi bakofutso mbano ya makasi kaka ndenge ezaleki ndenge mobeko lobi nde bongo bakosala mawa ekozala te soki balobi bakorige yo bakokorige yo sérieusement liboso ya bana na yo liboso ya bandeko na yo okosala eloko te pamba te biso bakino tomesana koloba ebongo esali nini tomesana koloba ebongo esali nini bongo esali nini la normalisation ya babétise normalisation des antivaleurs bandeko na ngai ezali kosala nga motema pasi na bandali cibango na place balobi babengi wenza baluba aveni wana basfalte yango batiango oyo tobengi beton bandeko ndenge batia aveni beton wana nde bongo mpe bamama bandunda bamatembele batomato bato ya bakabine publique banini bango nyonso na balabala bango nyonso likolo ya beton bazali koteka c'est quelle culture oyo biso bandeko na biso bakongole tokoma nango yake po boteka eloko na il faut otia yango na balabala mutuka moyen eleka eza te ekomi sikoyo mutuka po eleka zele to bouger mesema moke eloko ngolo zele to bouger mesema moke mais culture oyo tolokoti yango wapi na yango na souci ya kotonga mboka Congo na souci ya kozongisa Kinshasa la belle bacheli biso task force ata ngai nazali exempté te soki ngai nasali buzoba na balabala bakokorige ngai na yango ngongango yango yo tosala ba réunion de famille ngongango yango yo tosala ba réunion de famille po toyeba lolenge ya komitosa soki mbongo akofuta mbula matadi tobongisa yango erango yango ya kobenga ba membre nyonso ya famille koyebisa bango ke bosangisela ngai mbongo po ntango bakokanga ngai boya kofuta mbongo wana po batika ngai bosangisela ngai mbongo po ntango bakokatela ngai mbano boya kofuta mbongo wana po nalongwa na mbano wana erango yango ya kobenda na pe matoi ndenge na oti koloba awa. Et puis je le répète que libanda ya clôture ezali lopango na bino te ezali mabele ya mbula matadi libanda ya clôture ezali lopango na bino te ezali mabele ya mbula matadi soko kangami na mbilinga surtout ba mama malewa surtout bandeko ya cabine publique surtout bandeko ya winner surtout bino banso j'allais dire winner pas pour faire la publicité, je voulais dire bino bato ba j'ai à l'auto ba j'ai des chances j'ai à l'auto. Alors ba mama tombola po ba mona bilamba na ndenge ozali koteka ngo po na yo il faut tsango na balabala mbula matadi yambalo ekozala susu bongote na lieutenant général Jean-Pierre Kasson Kabouik. C'est une autre discipline pona kozongisa makambo na nzela na Kisasa embouteillage esila quand tozali ko déplorer likambo embouteillage ata pe bino bato bosala ba transport en commun. Est-ce que beaucoup de sakambongo ndenge longobani? Est-ce qu'il vous arrive aussi de comprendre que tant que vous allez se comporter mal sur la voie publique, et vous allez d'abord empêcher bino bo capitaliser temps. Et si vous avez 2-3 courses, au comment on a commis que ça 2 courses et 6 journées ici. Au sali 3 courses journée ici. Alors, tant que vous allez faire la balabala, c'est pour vous aider à maximiser pembon on a bien un carburant, que déceler pe bénéfice pour être envoyé à mon appel parti na ye, yo pe chauffer les, au mon appel parti na yo pe recevoir au mon parti na yo. Y a pas de mal. Bino bandeko ya terre jaune. Bandeko na terre jaune na sele. Ba yeba kenda kansele ba yebi onga na zolo ba terre jaune. Terre jaune et faux banque. Ba chauffer le haut batambolaka destination wana tronçon wana ba yebi de quoi je parle et kozala le susu bongote. OK ko kati sesika ya ko kati sate ba ko corriger yo. O meki ko kuzwa sens unique ba ko corriger yo ba ko tala susu couleur à plaque te. Là tozali koloba na ba autorité ba ko tala susu couleur ya plaque te. Bokozala surpris ba plako bobanga kawana ba kamati chauffeur ba kitisi ba corriger sérieusement yambo bazongise na balabala na nzela bazongise na molongo yambo bazongise na molongo ba corriger sérieusement ale bazongise na molongo et pas na bino ba konzi oboko bibenga ba kambia mboka nazali kosaila bino vidéo yo pe erango yango yo bosala ka pe ba réunion de famille pe ba réunion ya musala bobenda ba chauffeur na bino matoi. Il est inconcevable yo mibengi ministre o mibengi conseiller ozali escorté par la police o kozwa sans cynique na lolenge kani
Soit la police wana tinda bango liboso na direction na yo ba kende ko sunga ba agent ya PCR comme ça ba fungola balabala te ozui sans cynique wana isiko zali ko kende ba o bazali ko ya pe ba boy ko tikelo nzela ale embouteillage nanga mususpe ba konzo baza kuna bazui pe sans cynique ale bokangami na embouteillage 2 heures du temps 3 heures du temps. Il faut tout changer mentalité na biso. Il faut tout changer mentalité na biso parce que zali ko sala soni mingi ya komona ke bat konzi ya yambo to batu ya yambo ya kobuka mibeko ezali obe bino ba konzi obolati ba plaque ya rouge na bino bato bozala ba plaque ya bleu na bino bato ba plaque ya pembe ezali soni mingi ya mbala oyo tolembi yango na yango chef de l'état apesi lieutenant général Jean-Pierre Kasonga Bouika task force na Kisasa pona kosi sambilinga mbilinga oyo ezali kosala soni na balabala mbula matadi. Kishasa c'est la capitale quand même. Kishasa paya ya lolenge na lolenge oyo baya kotala chef de l'état paya lolenge na lolenge oyo baya ko visiter Kishasa bazali ko kende na soni na biso bazali ko finga biso bosili koyoka chef de l'état mbala o mbala zali kolobesala kanga soni tango bapaya na nga bayaka komona bosoto na babalabala komona bambouteillage na babalabala comme si Kishasa ezaka na babalabala te ya kotambola. Alors erango yangoyo toyeba biso nyonso komibenda na matoi toyeba kosala ba réunion de famille toyeba kosala ba réunion ya misala po benda ba chauffeur na bino na matoi po ete ordre ezonga na nzela sinon ekozala soni makasi. Soni wana tango bazali ko ridiculiser yo wana bazubilili bazali kozwa basisi kozwa bilili bapanzi mokili mobimba momoni yo lolenge yo ozali mutu ya yambo ya kobuka mobeko ya mbula matadi ozali mutu ya yambo ya kosala soni ya mboka ya Kishasa. Alors voilà, pour la dernière fois tomi sensibiliser na ba famille na biso tomi sensibiliser na ba misala na biso po ete mutu na mutu ayeba kotambola malamu na balabala leta mutu na mutu ayeba kotosa balabala leta mutu nyonso acha na mutu na eke libanda ya clôture ya lopango na bino ezali mabele na bino te soki ezala mabele na bino bolingaki bo pousa clôture bo ekota tina balabala. Alors libanda ya clôture ezali mabele ya leta ezali balabala mbula matadi ezali mabele na yote yeba soki olingoza na bosoto vanda yango na lopango na bino chango na kati ya ndako na yo lokolo yo mesana bosoto obika na yango soki boto yo maladi yo moko soki boto yo problème yo moko na kati ya lopango na ome na balabala mbula matadi te na banza toyokani. C'était là une façon ya tomi benga na ba responsabilité soki tozali kolinga mbongwana ya solo to bengi changement et rango yango yo tobika pe changement na ebi kulutu moko alobaka changement o bozali koluka ezaka neti kopo ya vinya bololo boko supporter yango te mais tango ekoya boko mesana na yango. Alors si tel est le cas voilà tokomi na suka entretien na biso alelo. Je crois que tokozonga ya bino avec de nouvelles informations ya terrain tango bakoya to yamba bango baza bandeko na biso baza bango na biso te me bayende na motindo ya kozongisa ordre na balabala nzela erango yango yo boluka bisika ya kogaraka mituka na bino boluka bisika ya kotandaka biloko na bino pona bateki boluka bisika ya kobombaka babosoto na bino me kozali susu na balabala ya mbula matadi te na yango pe na encourager yango parce que yango nde komemele biso o to bengi changement de mentalité Congo eyeba kotelema Kishasa eyeba pe kobonga tozongisa Kishasa o to banda ko benga à l'époque kin label banzela o bazali kotongela biso ya sika na o deja basi batongi na o misuna na batongi te toyeba to mekana ko batela yango propre tozongisa bopeto na bisika tovandi. Je crois que ekozala pona biso ekozala malamu pona biso banso botika na malamu.